Kongo kuja kala Kongo mwana Kongo tete la kabaka mfuba yandi bina mene mukisumula kono kumbwa me baheri mutidi kuja mivilu munuvila la makaba esedia mevilu munuvila la mazinga muno imwe makaba mazinga nenka gamu mesano mwana Kongo ya mbozo liloba toujours faut à se présenter pambate yambo okende pa ya batu yambo kota na biro batu yambo osala nyonso osala batokaka okoti ose présenter partout tango tozali kosala makambo nyonso na molimo mpe na kimosuni esengaka tosala ndenge wana na yango ngai komo na ngai bahele likidi mama na ngai azali na clan ya makaba mpe papa na ngai azali na clan ya mazinga na yango ngai azali makaba mazinga yenge makesa nyonso pa bozali yenge bakomata pe ba resistant ya solo o bozali na souci ya mboka pa bozali yenge bakongole nyonso pa bozali oyo bozali na souci ya kobundela mboka matondo na yango pona mokola lelo tozali susu na esengo ou bien nazali susu na esengo ya kokabola lisusu basolo oyo nazali na yango na bino pona to continuer ko siamisa malongi to continuer ko siamisa oyo tozali na moposa pambate to bundela mboka ti na suka mokolo lelo ezali masolo oyo tobengaka penza masolo ya ntsiku musu tango nyonso tozali ko sikimisa bato tozali ko lamusa bato tozali ko pesa bato courage pambate to bundela mboka oyo fumwe to mwanda Kongo apesaki biso donc tata nzambe mpungu apesaki biso mabele wana to vanda wana apesaki bato mosusu te na yango tango bapesi biso mabele esengeli penza to bundela mabele wana kasi tozali komona pasi pe mawa na soni peuple congolais niveau bakomisa biso pamba te na lobi bakomisa biso kasi biso esi tolongwa na boumu wana kasi la majorité ya peuple congolais ozana na boumu moko moye butolo bezate boumu eleki degré yango tango simbiki ya Kongo alobaki na mfumuki bango futu muna Kongo mubafua katula bondombe mukinkole yekienzola nza ya mvimba donc tozana no bawa na molimo kasi na miso tozali kotala kasi tozali penza bawa pamba te raisonnement oyo peuple congolais zanango même banyama bazala raisonnement ndenge wana te raisonnement peuple congolais komi nango dayebite soki tokokompara ona nini totangi bakelasi ya ndenge na ndenge kasi to comprendre sikoyo tangu bazali kotangisa yo na kati ya boloko voilà le résultat tolobaki awa moto ya solo akozwa liboso sagesse oyo tobeki ndwenga tango kozwaki ndwenga wana ya kokoma ndwenga kokoma sage nsima nango akobelela mpona azwa ngangu zaki nseni intelligence créatrice nsima ya intelligence créatrice
ye akolakisa bato po bato wana bakoma ba intellectuel. Na bubiso tokoyekola makambo nyonso wana. Kasi biso totalisaki pa ya bapaya. Bapaya oyo banyokoli biso. Bapaya oyo détruire le sens na biso oyo tobengi culture. Bapaya oyo babebisi nyonso ya biso. Kasi bokoya komona moto azali kaka moto. Moto azali lokola verre ya mai. Soko te coca ekomi mwindu. Soko te fanta ekomi couleur ya fanta. Otie eloko oyo ezali motane ekomi nango motane. Oyo nyonso kotia ekozwa kaka couleur eloko wana. Pamba te balobi simbi oyo esprit oyo ya tata nzambe mpungu evandaka kati na yo, il faut esalaka. Kasi ya peuple congolais ezali kosala lisusu te. Simbi kikundanga mungeye, il faut ezala toujours ya kotelema ya kolamuka. Kasi ya peuple congolais eza ya kolamuka lisusu te, eza vraiment toyebi te se kufa. Botala niveau tokomi. Botala niveau tokomi. Pasi oyo tozali komona. Tozali komona pasi te, mais bazali komonisa biso pasi. Bamonisa biso pasi na mindele. Babandi komonisa biso susu pasi na ba Rwandais. Vraiment, ba Rwandais. Na kati ya mboka 3000 Rwandais. Bazali kosakana na 80 millions de Congolais. Kasi banani bapesi mpuasi ka wana, trou wana, espace wana, ezali ba Congolais. Kasi lelo boko yeba nini tosalaka pona ememela biso nini. Ezali pasi pe mawakaka te, mena soni. Tokomi koyoka soni même yomoko oskomi komi yoka soni ya kozala Congolais. Pona ba bêtise oyo ba Congolais bozali kosala. Kasi balobi Congolais eloko ya liboso olie a raisonner, ye ataka kofinga liboso. Ataka ko critiquer liboso. Kasi tolobi la critique et la puissance des impuissants. Tangu yo ozali impuissant, puissance na yo neza critique ya buzoba oyo ozali kosala. Olie o raisonner, likambo za ndenge nini, to uti wapi, tozali kokende wapi, to sala nini, pamba te yo moko omiyebi, position na yo moko omiyebi. Ba Congolais, même na bunzambe, bêtise. Même ba koti na bunzambe ya bapaya, bêtise. Même ba koyo misusu bazongeli bunzambe ya bayindo, bêtise. Bandeko na ngai koyeba nzambe bonzambe ya solo ezali pasi ya kosakana te. Il faut ozala penza mwana wa Nsilulu. Nsilulu wana otobengi mwana ya bilaka obino bobengaka bana ya bilaka. Kasi bilaka wana boyebi bilaka wana oyo balobaki bokosala bilaka pe bilaka wana bapeselaka mo wapi. Lelo meka kuexpliquer bino mwa ndambu pamba te tolobaki sikoyo foto expliquer ka makambo na tableau. To expliquer makambo na tableau comme ça awa tozali makambo ya recherche te. Awa ezali makambo ya initiation. Recherche te. Yo zalaki initier wapi? Otagaki mikanda oyo mutasali recherche ou bien ozalaki initier na kulu wa moyo ou bien ozalaki initier na bakulu ba mwela Kongo. Pamba te mokili oyo ndenge salamela na kanisi boyeba ngo malamu te. Boyeba ka mokili oyo ndenge salamela pe ndenge bayala ka mokili oyo ndenge ba dirija ka mokili oyo boyeba ngo malamu te. Pamba te na kate l'église bino bokota enseignement za muke en plus eza falsifié. Kasi
biso na BDK pa ikulu wa moyo ayaki na masolo pamba te ye azali kulu wa moyo l'ancêtre vivant oyo akendaka de temps en temps na monde spirituel qu'on consulte archive ya nature pamba te archive ya nature ekosaka te nyonso oyo tosalaka awa ekomama na archive ya nature yo ozali kozwa ba révélation ya lukutana ya solo kasi ntango ozali kososola te ntango ozali koyeba bunzambe ya solo ndenge ezali te ezali pasi mpe mawa kasi tolobaka yambo oyeba bunzambe ya solo esengeli na yo oyeba mazayu makitamina la science spatiale mazayu makitamina kasi biso awa tozali kosalela na nkota oyo elobamaki wuta na Kakongo na mbwetetaka Kongo kumbwetetaka Kongo kwatuka mase ntemo banati na katiopa na mbwetete ya Kongo pai ba parents bawutaki oyo bamemelaki katiopa l'Afrique lumière kasi tokomeka kotalisa pe tolobaki tango yo balobi na yo ozala congolais ou bien ozala africain nani aponaki yo ozala africain ezali tata nzambe ya mbungu oyo tobengaka na kombo na ye non propre na ye akongo asalaki yo moto moyindo banda na monde spirituel. Donc, habitude na bino obo kozala na kati ya Afrique, ou bien na kati ya Congo d'être au-delà, ou bien na kati ya RDC, ezali habitude ya ba noir, oyo bino bokozala na yango. Eleli na bino ya ba yindo, monoko na bino, oyo bokozongesela matondo, oyo bokobenga tata nzambe, oyo nyonso bokosalela na bonzambe na bino, il faut zala na monoko na bino. Pa iwa bokomona bozali kotosa tata nzambe kasi bino tata nzambe bozali kobenga ye munoko nini na libota moko bamisusu babenge na portugais bamisusu babenge na anglais parce que bafandaka na Angleterre bamisusu babenge na français parce que bafandaka na Belgique France bamisusu babenge na kidoch parce que bafandaka na allemand bamisusu bazobenge na kinéerlandais parce que bafandaka na Hollande. Makila na yo oyo tata nzambe atiaki oyo pesaki yo poso ya munoko ba anglais poso ya ba allemand poso ya ba français tango tozali kosala makambo wana biso même tozali na Belgique même tozali na France lokola toza bayindo lokola tata nzambe mpungu apesaki biso monoko ya Kikongo tokobengaka ye ne Kongo kalunga walungela mubaboye bya bio na monoko oyo apesaki biso monoko ya apesaki biso yango nde tokozwila bakombo selo ba circonstance oyo tozobotama na yango tokopesa bakombo na biso na monoko oyo apesaki biso mononkumbwame bahelele lintili tango nazali koteya nazali koloba nazali ntwa disi nazali longi nazali boye na kati ya zikwa kasi yo mto zali koteya oyo nga nazali koteya ezali mateya ya bubiso oyo bakulu beto bantete tina lelo yo oyo nyonso balakisaki yango tozali koteya na kanda ya bandombe pe na nkangwa Kongo oyo peuple na biso kasi yo ozali koteya makambo ya banani pa ya banani na monoko nini bokoya komona tango yo ozali koteya yo congolais olati kombo ya kipasteur ozali koteya olie oteya makambo ya bakongolais ozali koteya makambo ya bayuda pona bénéfice ya banani ya bayuda ube ya bakongolais esclave tilelo balongoli miniololo na maboko batie miniololo na mutu kombo na yo nani oyo tie liboso pasteur John pasteur Jéphirin pasteur Jean bozwi me bakombo ya kihébreu kombo ya kihébreu
un Congolais, prénom ya ki hébreu. Pour glorifier nani? Muyuda, ou bien pour glorifier Tata Nzambe Mpungu. Okobele la Tata Nzambe Mpungu, n'anglais, allemand, français, monoko oyo koma ya kobele la li français. Wana bozo sa la volonté ya nani? Ya Tata Nzambe Mpungu, ou bien volonté ya colonisateur, ezali mawa pasi na soni. Kasi biso tozongani bokoko, bozo kokanisa ke bakoko, non. Bokoko ezali lusens na Kikongo, ezali culture. Culture na français. Kasi nyonso biso tokosalela, tokosalela monoko oyo bapesa ki biso. Nyonso oyo tokosala mudia nkembo Tata Nzambe ya Mpungu. Nyonso tokosala pona gloire ya Tata Nzambe ya Mpungu. Kasi bomoni ndenge bozali kofinga biso, bozali kofinga meme ntumwa oyo azali mfumu mwanda nsemi oyo batindi na tandu kia kinati maza. Kasi malheur à ceux qui comprennent toujours en retard pambate bozali nano bakufi pe bokufa balobi baseku sabino bolingo sekwa te. Kasi bolinga te lumbu kyo tokotala kati ya masango na minu ni eleki makasi. Fumu mwanda nsemi o bapesaki mvoila aya kozongisa religion vakiandu kianzitusu, aya kozongisa science vakiandu kianzitusu, aya kozongisa politique vakiandu kianzitusu. Pamba te oyo misato zali batribu ya Tata Nzambe Mpungu. Pamba te Tata Nzambe Mpungu zali Dieu omniprésent, Dieu omniscient, Dieu omnipotent. Pa iwa pia kiseki mayele wana nyonso puissance wana na bato. Oyo bakoko na biso ya liboso te kasi bakoko na biso oyo après 12 générations bazwaki mayele ya bunzambe, mayele ya mazai oyo tobengi science na mayele ya mayala oyo babengi politique. Biso tosalaka mayala, tosalaka politique oyo na munoko na biso ezali mayala, ba mayala makongo. Ba politicien congolais te pona nini to continuer ko sanisi na minoko ya bapaya kiandandu kwangeye Musa ya kinkulu kiankabankaka yelemba za ya kinkulu kiangeye kibeni bénéfice na yo nini ya koyeba histoire ya bato ya yo moko yebite mono imwema kaba mazinga wana clan na ngai, clan ya bumama na ngai makaba, clan ya bupapa na ngai mazinga. Yo, clan na yo nini? En plus ba clan pa yuta oyebi, histoire na yo oyebi, bantumwa na yo boyebi. Kasi selo bino, tozala bantumwa te. Ya bapaya ya mbo zali kokumbisa. Histoire na yo oyebi, outa wapi? Adam na Eva. Ndenge ba yebisaki yo. Ndenge Tata Nzambe yebisaki biso. Koko na biso nani? Mudeko kango bashene na maboko yemda komo peso histoire alondimi. Alelelo ntumwa aye na tandu oya kinatimaza ayebisi bino makambu, ayebi bino masolo ya ndenge na ndenge. Kasi bozali kondima te, bozali kofinga ye. Bomoni pa iwapi malédiction ya solo ekozwa bino pe ko continuer. Kasi nazali koloba boyelelo biso balobaki tokozala 144,000 oyo tokosala sana na nkwatulendo oyo nkwatulendo akokitisa puissance na ye kati ya bato pona basala sana na ye. Tozali kosala mosala pona Congo esikolama, Congo ezonga na kiti nango ya respect, bato na kati ya Congo tolia, totanga, tomela, tokoma na vie moko neti ndenge balobaki ke paradis sur terre. Kasi na kati ya ba Congolais bazoluka babomisa biso.
bazoluka babomisa mfumu Mwanda Nsemi. Mfumu Mwanda Nsemi mission na yepa ya uta boyebi. Est-ce que d'abord boyebi ye na ba ye oyo bazo kosalesana na bango boyebi bango? Na yoki basango par-ci par-là, bato musu babenginga par-ci par-là na kati bamboka ya Afrique, ba musu na Angola, ba musu na Afrique du Sud. Allez, bozwi mission nazali kosala, bozali ko legislation na RTG soki wapi na bule nini boluka nini bobo misanga na ya suzu kisasa te. Mais boza ndenge nini bino? Est-ce que bino tango bozali ko lugisa biso bana bantilulu bobomisa biso? Kasi mission oyo biso tozali kosala pona ba famille na bino zala bien. Na ba Rwandais oyo bazali kobomisa bato parce que mission ezali ya ba Congolais kaka te. Congo ezali noyo. Congo eko sikola ntimanti, eko pesa mayele na ntimanti, balobi bandombe bakatuka mukinkole, bandombe balongola baumbu pona bakienzola, bapesa lumière na mokili mobimba Afrique nyonso tangu tokokomba penda bato ya botosi. Mais yo Congolais ozali koteka olingi ngana kufa pona yo ozali kolia ba miette. Famille na yo eza malamu. Bapaya bazali ko profiter na biloko ya Congo, mais yo ozali ko lia, ozali ko tama na bakati fokati. Famille na yo bazali balamu. Mais eloko yo zo bosa des anini, eloko bino bozali ko bosa des anini. Bino bozali bantantu te moboko bambwa zantantu. Donc tolongo nakia swama oya bombami azui bino bambwa na ye akomi ko utiliser bino. Bino bozo kanisa bozali bato lokola ye kasi ya zomona bino banyama. Et lokola lingo lo babwe. Est-ce que boyebi formule ya 3-3? So ezani. Est-ce que boyebi via mutu? Via mutu ezali lukongolo. Via mutu. Vina yo. Ozo luko bomisa mfumu Mwanda Nsemi, ozo luko bomisa ngai, ozo luka okangisa ngai so ozwaka so kozulanga wapi. Vina yo ezali lukongolo. Lukongolo ezali cercle. Balobi kwenda yefutuka inzile to muzingu kieto kya kwelemvu. Kokende pe kozonga ezali nzela na biso na vie na biso éternel. Pamba te balobi parto yekolanga na makongo muntu wakedika impeve. Esprit nezali muntu ya solo. Esprit oyo ngai batinanga mission pa iwapi to utaki na Mpemba Kalunga. Donc na monde spirituel na simu Congo, kusimu Congo, tozali na Congo dia Katiopa, tozali na Congo dia ntotele ya Kimusuni, tozali pe na Congo na ngambu mususu ya molimo. Pa iwapi ba biso ba oyo mission ba charge ki biso kuna. Tuwa kosala sana na mfumu Mwanda Nsemi pona bana ba Congo bafutuka bakyandu kya nzitusu, Kikongo kya futuka bakyandu kya nzitusu. Bukongo bafutuka kwa kiandu kya nzitusu. Religion na biso fozo na kiti ya respect. Langue fozo na kiti ya respect parce que langue ezali autre le baga d'abord na ngipiti, langue autre le baga na Ethiopie, ezali langue oyo udage na mwetete ya Kakongo. Kakongo kwa Nzambi. Kasi vina yo, vina nga ezali lukongolo. Ngana uti awa na Mpemba Kalunga na monde spirituel na yebo lata nzoto awa na sali ale kwenda na ye pena kuvutuka nzoto yo kolinga boboma yango tenga na kuzonga na monde spirituel. Nzoto yo ozo lia ozo tonsa libumu ozo koteka Congo yango te yo kozonga na simu Congo. Kasi balobi nini? Babo bavanga ngamambote si bavui kwa mvua tumia nkembo yevutukisa kwa yandi muntemo yenkembo. Ba oyo nyonso basala kamalamu bakolatisa bango
bilamba ya gloire. Pe bakozonga epai na ye na lumière na gloire. Yo, okozonga epai na ye, bakolatisa yo nini? Bakolatisa yo nini? Bato oyo yoso bomisi. Ezali formule ya 3. Tangu yo bomisi bato misato, ale fosa la sous-supplice 3, moins 3, au sali 3 bêtises, faut au fou sous 3 bêtises, au commune à 0. Yo soko bomisi bato misato, au koka au seku salisu bato misato, pour le commune à 0, lumbu kio, ba boba vanga mambo tesi ba vuyi kwa mvua tumyankembo. Nga nazo bundela Congo, nazo bundela poso moyindo, pona promesse oyo tata nzambe mpunga pesa ki eko kisama. Ale yo Congolais, ozali koluka mfumwanda nsemi, ozoluka ngai, ozoluka bandeko, tozo bundela Congo, ogomisa biso. Kasi mukolo ngai na kobima na nzoto oya mosuni pona na zonga na simu Kongo. Bakolatisa ngai mvua tumyankembo. Yo, tangu bakoya kozwa yo pa ya simbi bya lunungu. Oyebi simbi bya lunungu? Simbi bya lunungu. Bomoni mukutu tanga kufaka. Mukolo mutakataka molimo. Simbi bya lunungu, ba ange, ba justicier, ba kozwaye. Tangu yozo bima na nzoto oya musuni. Amina yo wana, tange bimi, nzoto oye tamone ba 4x4, nzoto oye teka ki batu pa ya ba Rwandais, pa Hippolyte Kanambe, nzoto wana, yangonde molimo na yo tango gebima, nzoto wana bando kotika ngona Mbenseke, bando kotika ngo, so bando kotika ngona Necropole, amina yo ekomandaki nzoto wana, ba bêtise wana, simbi bya lunungu, ba ya kozwango yango. Ale yo, tango bako mema yo na mpemba kalunga, pai wapi mfumu mwanda nsemi, azali mokonzi kuna parmi les 72 vieillards. Yo, okozala, muboloko ya miangala, webi boloko ya miangala, ba prison spirituelle oya matata, pai yo okende. Mais sili wana te, eske boyebi loi ya karma? Balobi tout se paye ici-bas. Est-ce que vous comprenez que tout se paye ici-bas? Oyo yo sali awa. Awa oyo yo sali na RDC. Bakoya kozwa yo na ba justicier mukololo ya suka. Kasi yo komona bango na misu te oyo bakutikira pamba de misu na yo oyo ba kotika yango na Necropole. Mais amena yo bango bazali na kimpeve yo po kozala na kimpeve. Ne simbi bya lunungu ba kozwa yo. Pai ba ngosambi so na mpemba kalunga bambenza bakufandisa fasa kwebi bambenza. Ba juge na kikongo baza bambenza. Yo mukolo wana okoluka témoin. Kuna ba témoin bazalaka te hein. Pamba te na kati ya amina yo nyonso za enregistré. Nebite makambo oyo se lekaki soke pesa kabino mayele soke pesa kabino mayele te bomoni maréchal na biso oyo nyo salaka na Congo. Est-ce que vous imaginaka mukolo maréchal azo ba avion zo décoller zo ke de Maroc maréchal tanga talaka aéroport de Njili na Seboye nini ya santaki naki maréchal ya zalaki na ngo konzi o azalaki na ngo biso to ndimaka teke to kozala bomoyi maréchal akubima mboka wana pe maréchal akukufa. Yo oleki maréchal na puissance maréchal mukolo azokata molimo na Maroc azotala penzake na nyonso nga na salaki na tiki mokili ba simbi bya lunungu baye kozwa ye atali mokili atali simbi bya lunungu pa azokende na mpemba kalunga ayebi te nini ezali kozelanga kuna. Kasi maréchal pai wapi azalaki juge na bambenza
pai wapi okoya kofuta karma na yo na mabele okoya kobota manani bakoya da dossier bapesi pa ya mama mandombe kali yende mda kobimisa yo soki miso ekufa soki makolo kozala te bato ebele bazosouffrir na vie awa na mokili bobimaka basala bobi bato babomesa na vie oyo euta yoleka bazokosaka bino incarnation eza te bino bunzambe ya solo boyebi yango fuka zaka kuza ntama masumu na yo ya kala okoya kofuta yango pa yosalelaki yango yo zonduka bato bazonduka libération Congo obomisa bango okangisa bango mfuka zaka kuza ntama kutu na vie oyo ozalaki banyongola dosilicité ozobakisa lisumu mosusu oyebi combien de tour yo koya kofuta basumu bato ebele bosambelela bango na bareligion na lukuta bosala bamisiki na bino bato mosusu ezali baniongo na bango ya vi na bango mosusu bokanisa tango bakoya kozwa yo ozoteka Congo ozokobomisa bato na Congo basimbi bya lunungu tango baya kozwa yo mokola suka bakomemo pa ya bambenza boloko ya kudo kokota tangu yo kozongawa oya kobota manani pendant combien de tours yo kosouffrir na mabe oyo ezosala mpona bakongolais souffrir nakanisi oyo azali na mato ya koyoka ayoka oyo azali na mabongo ya kokanisa akanisa nakanisi oyo bino bozokanisa bokosala biso nde tozozwa bakombo na bino nakanisi biso mtokoluka bino na kata mboka wana tokotala mino na masango tokotala nzambe na diabulu soko na leki makasi na mboka oyo tata nzambe oyo epesa kombo ya tata bokanisi bokubakisa banani biso nde tokoluka bino na mboka wana mwana nsemi boyebi ye te azokobondela bino bokanisa kutu te bokoboma tata wana muta koboma tata na mukili wa zate yazali kulu wa moyo pamba te alingi batu bazwa nde mayele batu bakola pamba te tango bokonze kozwa mapona batu bazala pe na maturité ya kosala oyo bamoni bayebi mena oyo batie bino minduki na makosi bazokotindaka bino boyebi na bino makambo bomonaka mpe boyebi na bino makambo oyo asalaka bino me biso nde tozoya nsima tozwa mayele pamba te tango tokosikola mboka tozala mpe na mayele ya kosala kasi minduki na bino bobetaki na palais royal bomonaki mpe evenema bomonaki oyo elekaki na makala 4500 plus de 4500 babimi minduki na bino ndenge kalaki bokolobaki na formation te 4500 prisonniers basevade bobomaki combien bolalisaki combien oyo bobetaki na makolo boloba na bato minduki ekalaki ekokaki kobeta te bobima bolingi obima te bozwa mboka koloba n'importe quoi kasi Congolais olakisi bizaleli na yo kasi nanu tobeti ngonga suka te ba Congolais ya mitema malamu boya to libere mboka pamba te tango ngonga ekobete ya suka ekozala opesi mbwa dundi ekozala suku te opesi mbwa boyi opesi mbwa dundi nakanisi mutu akolibere mboka wana ezali kaka mfumu mwanda nsemi bolinga te bino bato kokangama miniololo na baeglize bapaya oyo bakoti na islam bazotia motema nano ya kolibere Congo Mahomet bino bakretien les Congolais christianisés bozotia motema nano ya kolibere banda kobenga mfumu Yesu kita osala le mwanda nsemi kolabo alobaki akolibere Yesu akolibere Congo te Yesu oyo bobande kosambela butu moyi na invitation oyo libere Congo na tinde bino yango te balobaki na bino kolala pokea babebe bokontinue kolala pokea babebe bofinga ndenge bolingi biso
tozongisi elongi na biso pa ya tata nzambe ndenge alingelaka tosalela ye yango tozali kosalela ye kasi biso tozali na nzela ya solosolo oyo bakoko na biso batindaki tosambelela fumwanda nsebi tumwa ya tanduki ya kinati maza aye penza kozongisa bato na nzela nakanisi biso oyo tozali kosala imusalisi na nkumba tata nzambe mpungu bonso bolela luzolo lwandi oyo azali na mato ya koyoka ayoka oyo azali na bongo ya kobomba makambo abomba kasi fio tikaka fisidi mukeka ketikali tozolanda temps ndenge ezali kokende nakanisi bokanga makambo na lobi na mitu na bino kwenda yevutuka inzile tomuzimu ke tokya kwelemvu mutabota makapona kufa mutakufa kapona bota matosala kaka lukongolo kasi banyongo yo zali kokotisa oyebi nango kofutela ngo mission batinda ko na simu Kongo oya kosala awa na mabele ezalaki ya kokangisa batu ya kobomisaka batu ya kolifaka batu na aner musala oyo batinda ko kokolisa faculté awa pamba te mutu nyonso batinda ko kokolisa ba faculté na ye oyo yo batindelaki yo yango tosala kasi ndenge kofutela ngo nano yebi te biso to yebi ndenge bafutelaka ngo mais yo moko yebi ndenge kofutela ngo te costume ozolata ba voyage ozosala mukolo poso wana esalaka voyage kotikala kende mbenseke soko kundango na hiver soko kundango na lakeni molimo na yo sali ba bêtise okoyeba ndenge okosukila kuna pe okoyeba ndenge okoya kofutela ngo awa nakanisi un homme averti en vaut deux tango bozali kotia mutu makasi lokola sete tokobeta mbala misato nakanisi mpona lelo nasuki awa matondo na bato nyonso oyo bakolanda video matondo funda ya matondo na bato nyonso oyo bakosoba ngindu na bango oyo bakochange mentalité na bango mpona ba-embrasser mateya ba-embrasser baconseil mpona bakota na Kongo dia mpa soki te Kongo dia kulu to disisa Kongo dia mpatu na kota bongo yo okotikala na Kongo dia nkulu tokoyeba soki makambo kosukila ndenge nini matondo lisusu matondo nazali kosenga na makesa nyonso matondo nazali kosenga lisusu na bato nyonso tozo continuer bitumba ya libération ya mboka pamba te ndungunu vamoko meto libération za maboko na biso oyo bazali koloba eloko bozali kobosana fumu mwanda nseme mino bozali koloba na kufite azebemeta na cimetière te azabo moyi il fallait bolobaka makambo bozo kolobela ye wana soko se akundamaki mais pona kolakisa bina mituna biso soko mituna bino za ndenge nini mutu bozali kolobela bozali kokalifie makambo ya suka mena na kufite mais eloko asuka qui vivra verra matondo bika lusaku bunula batata bampungu lendo lwasikila mubeno ingeta ibobo ngo Oh,